taper, tu vas voir ton sort. Nabeti te, un simple gifle, c'est fini. Apete loko azalaki na likambo azobombelanga na nsima, nga nayebi te. Azalaka na Hollande nanga awa, hein? Eloko nini nga nasalelaka Yasmine te? Qu'est-ce que je, moi je ne donne pas à Yasmine? Kosalela ye bamerde wana, tu babiloko tu yana. Mais Kalonji- Kobeta mwasi na baloba la femme doit être soumise. Elle est soumise, il faut Oui. beta. À son mari, tu comprends? Yo olapa, zela na okolapa nga te. Yango nda nazomata na escalier awa, nazobeta maboko. Mayonnaise eza nini? Otikanga te. Yasmine, même pas bonjour. Non, excusez, pardon. Kaluchi, bonjour. Vraiment pardon. Nga problème, le problème aneke atika ngai, atika na ye nga. Déjà nalembi na nga vie oyo. Juste asali parce que ozoloba awa, yo tomboki, bokomiti na niveau ya police, bapesi ye 100 mètres. Kaluji, naza boye, mosala nde kobetaka nga. Mpo na nini mosala nde kaka kobetaka nga? Non, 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 eza bongo te. Soki abandaka kobeta nga na Kini, na Poto awa kobeta nga te. Pourquoi pas? Abeta nga mpo ya nini? Ebongo nasala ya nini mpo abeta nga? Abeta nga mpo ya nini? Bantu. Non, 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 nga naboyi yango te, naboyi yango te. Il faut tos'intégrer, il faut tos'intégrer. Alors nayebisi yo mai, non, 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 naza na besoin nango te. Enfin, s'il te plaît. Naza na na nini? Pardon, je supplie. Pardon nini? Eza kaka limbisanga na kofukama même. Tala Yasmine, naza libanda, je suis ton mari. Hey, mama. Hein, chérie? Oyebaki yango te. Soki olingi nafukama, na kofukama mpe na miso ya bacamarade na ngai, ya pas de problème. Yasmine, j'ai appelé ta sœur Arlette Abike, mama na Orly na Christiana. Hein? Apesi conseil te. Conseil, nayoka ye conseil, mais oyo ya kobeta yanga mayonnaise, naza d'accord na yo te. Nalingi na nga lisusu te. Alors tika kotambola tambola bandako ya bato mpo opesela yanga barapport yo. Ah oui, Kaluji, osali bien. Omoni epa patulebwa kokoma te. Madame, est-ce que vous pouvez excuser? Bana ye babengi yo, Christiana, Yvonne, Oli, babengi yo na téléphone: maman, maman Yasmine, laisse papa, tu ne peux pas. Et surtout bango bato babotami na Poto, est ce que baolinga babeta bango? Baolinga te, mpo olongolinga na Afrique. Baloba ini epa musicien, olelisanga na sentiment, me kolelisanga na bambata te. Omoni yo, naoyebi so mayonnaise nde omikumisaka yo. Mayonnaise nalingi lisusu te. Ngai wana nalingi te. Na na besoin ba ketchup, naza na besoin ya babiloko misusu, mais yo mayonnaise, bosananga, bosananga. Omoni Kaluji, suis désolé vraiment, limbisanga, limbisanga vraiment. Na ye na ofanda nde nini? Oui papa. Nga, vraiment, naza Ah, désolé. ah, non, pardon, limbisanga. Omoni nde aza boye, aopesanga kanda déjà. Alobi, Yasmine, ok. Tala, prochainement tosola nde naomona boye, naokanisaka bamakofi oyo abeta yanga, mpo sinon te na minute mpe nakobengele mbila na ndako na yo. Ah. Yasmine. Yas, bana bazobenga yo koma maman. Christiana, Oli, Yvonne, Kongolo, hein? Na comprendre na Na mama na King bazodéranger nga vraiment. Babenga na téléphone, tu refuses, chérie. Donc, moi j'ai chanté avant na nazwa yo. Je oyebi na quand j'étais en Mbuji-Mayi ici na Mwene-Ditu na boko ya balumbu, avant ntango oza kolwanda lwanda, oyebi lelo komi konganga pardon, komi koloba pardon, oza koloba pardon. Yo ezalaki soki motombo atelemi, aza kotambola na nzela na ekole, mokolo mosusu oza koleka na bana classe na bino, ngai na mfwandi na bakamaradi na ngai nani oyo aza sikoyo na mbuta wagele ditate le bord de l'autre champ de tir, tufwanji tuza kusolola wagele ditati jinshengula tuuti mpu nani classe tumfwanji bino kuza koleka na bakamaradi na yo nani natuti banyinga ta natali ndenge oza kotambola. Nalobi mwana mwasi oyo aza kotambola to azango ndinda ungondinye ungondinye me kozalaka na nzota. Kasi osilisanga yango bantu nyonso. nzokulwenga. Nzoto nyonso esilanga epai na eza kosalaka bato mwasi nakangi nzota ntango natelemi, ntango babengi oye yebuseli so biso mibale kotiloba toza koloba te. Mbala moko nani Frédéric Kabe Fonde, Frédéric moto courage, nazwi courage na kilo. Mutombo, tala, aza bosolo. Ngai nandimaki mbala moko. Ova mwita bati musango untangila nongo me wewe kuntangila nongo ukadungenza nongo ya même pas kuenza nongo. C'est moi, c'est mon là, moi je connais que on fait comme ça, c'est l'amour. Toi tu m'appelles, moi tu te fais. Oza na ndoki elongo. Ndo mukana mweba wewe mukazi wanyi. Mwenda wanganye mwa mwenda wa serumu nsamba. Yaswelo. Nini seke bakangi yo lisusu mobali ya bantu tapi okomatwa mokolo wana kaka boye baza kolwanda ye na angele mpo ya bantu na mobali ya bantu cindumba oyo ezo ya mama na bino soki eza makambo ya mibali ya tata mwasi na bango te Mama, nauti nauti agence place papa tindenga. Esali nini? Bosa botikala tosala nini? Nakomi kuta ata te. Mama, boyoka nanu mwana azoloba te nalingi agence te papa. Mama Fleur omona te na nzela. Aveugle. tika boye ko Mwelo. Papa, nakasi kama bajeta mosusu aoboya nga tosolola to azokima nga nameki otuna na aveni bauti na hôpital Fleur miso emona te. Mama ya yesi Eh, nzambe na ngai. Eh, écoute, écoute, écoute. Dis, explique-moi bien. Dis-moi très bien, explique-moi bien que tu avais gagné, Flore. Papa nga moko namoni. Tu vas tout dans quelqu'un chien, barbie que Flore, miso. Papa miso emona te nga moko namoni ye papa. Atikali bongo. Eh, serum ye. Eh, nini? Flore, miso ma. mbulo wanyi nzambe wanyi flore Sikoyo tuni papa alia ndenge. Kaka Quelle fleur Quelle fleur Papa Fleur ya serum. Nzamba bamoyo. Eh. Bakotia miso mosusu te. Depuis mon nini mibali mosusu te tima mpe esalaka bongo eboma mi Yebi te, yebi te. Mama oso serum ayoki yango. Eh, nani akoyebisa ye Ngai tse banga na mutu te. yo Teza serum miso Fleur wana ya kala ebebi balukele miso mosusu ya sika batie miso ya sika. Ye miso na ebebaka te. Se miso ebebi batie miso mosusu ya sika. Bamoyo, Flore oyo, Flore moko moko, Flore oyo, Flore ntaselike lo lelo ifo amintu kumukutswa ta mwangoto. Flore oyo yaseli lelo ntombo bantu bakubukubusa valele na njele na zokuluwata bamfesta bamukota. Flore mukota oyo naza kuluwata mukota pona ngani koji mwana luwapa luma. Shalom. Flore mishuko. Flore. te jeune kunde so baoki mambo papa tosuka yango. Nzambe seke Flore akende kutala biloko ya bantu. Ah, Nzambe. Olie misu ya Flore kufa. Misu ya woyi fale woyi nde misu. kufa Wana wana mitomona alobela mabe ya. Nga miso na ngai kufa na miso na ezala. Ye kuta komi koko be kuta kokufa na liboso na nga. Na bayebisa. Ah, longwa kuna. Wana. Aya awa aloba likambo asango ti poto. Na funda se po libedi ya sonama. Je sais que tu es capable de tout. Mon marabout, ntango osali bacérémonie wana mwana ngai Flore nde akomi aveugle et cela me pousse à croire que ye moto ayebaki mbongo wana. Je te supplie, grand marabout, si possible, Zonga na place na yo. Zonga na place na yo. Montana. Nayebisaki yo. Mpe natunaki yo. Soki ozala na force ya kosupporter oyo nyonso tu ekoleka. Parce que ozalaki na posa ya solution. Monsieur Montana. Ntango oyaki mpa na nga e nasololaki na yo natunaki yo soki ozala na force ya kosupporter oyo nyonso to ekoleka e olobaki oza wana mpona koankese nyonso mpe kosupporter charge nyonso to ekokomela yo e trouve yango normal. Nayebaki te ke mwana Monsieur Montana, oyebi ntango okoti na kati ya makambo oyo il faut koluka koyeba ndenge ya kosilisa yango. Kolingana te ozala na esprit moko faible na moment oyo likambo deja esalami. Et du moins nini nakosala, toza na facilité ya kokende ya kopesa, toza na facilité ya kobebisa e kobongisa eza eloko ya temps. Il faut supporter yango parce que yo moto olukaki yango. Tout ce que tu me demanderas, nakopesa yo, le grand marabout Bosco. Mais nalingi kaka mwana ngai amona Flore. Aza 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 moyibi to aza moyibi te, parce que ye nde moto ayibi mbongo na yo. Natunaki yo, nayebisi yo, est ce que osololi na bango nyonso na kati ya ndako e ozalaki d'accord ke osololi na motu tu na kati ya ndako na yo? Emi nayebisanga moto nyonso osololaki, osololaki na ye, abombaki vérité, akache vérité, emena likambo ekomeli ye. Et pourquoi oza moto ya liboso oyo aye kozongela nga retour ya makambo ya boye? Nasala makambo ebele, nabongisa bavie ya bato ebele, bamusicien ebele oyo lelo bakóma bastar minene ya mboka oyo. Lelo soki omoni oyo nani la fille là Nana Takaza. Site na ye soki eza na mouvement, c'est grâce na nga. Soki omoni ba fonde Kabeya, o lelo bakomi kobenga ya Fede. Mingi bato bakomi kobenge notre papa d'amour. Eza grâce na nga. Ke likambo wana ekweyeli mwana na yo, mais aza moyibi. Ntango ayibi, il faut asubir malheur wana. Yibi to aza moyibi te. Il faut ondima yango. Il faut osupporter yango. Grand marabout, Bosco, olobi nini? Olobi nini? Nayebi makasi na yo. Nayebi makasi na yo. Likosuka na ozali nini? Pardon. Pardon. Pardon, pardon. Grand marabout. Ok. Pardon. Ok. Nakosenga eloko moko. Banda tobandaki ba cérémonie. Yo moko conscience no eza témoin. Nazwa nanu quelque chose epa na yo te. Parce que nga nalukaka nasala nanu action après retour ekoya nsima. Nakozala na posa quelque chose mpo natinda ba produit oyo tosalelaka mpo esalaka mutu azonga normal. Il faut euta Italie parce que naza na ba bato baza kuna oyo basombela nga ba produit wana bayaka nango. Nakobenga Prisca Banel oyo nabenga mama kulutu ya bana ye longo na Fanny Bitemo la grande dame de Danemark, bayeba kosala koli wana bakoya nango. Donc 2 nuits 2 journées ensemble nga na yo pona cérémonie pona mwana na yo. Merci. Mais na osenga oyo nyonso to koleka lokola na kosala ba cérémonie pene pene liboso na yo, zala na force ya kosupporter nyonso to koleka. Merci. Merci grand maître. Merci. J'ai la force de supporter. J'ai vraiment la force de supporter. Ok, c'est bon. Moni. Oui, ma fille. Est-ce que maman tomoko mambo eleki ya biso na ndako vraiment yo ozomona yango normal mama tozalaka na ndako na biso ba bénédiction ezala kokwela biso lokola mbula yo obalisi bana bandeko na yo awa na veni oyo mobimba ya na lopango esalaka bafeti te lokola biso mama bamilene nguba mwasi ya William obalisi eka awa tia longwe ake Paris oyi batanti joa bazoloba mama papa auti kobungisa 10 000 $ oyo nani esalama te banda toza na ndako papa abungisi yo kende kende tala su ya monene vraiment mwana na yo ya liboso ya Flore akufi misu ka boye tokezana mais ya Flore akomi aveugle mama biloko na ndako ezolambama toliaka lisusu te me na ntongo okuta ata biloko te biloko nyonso papa na moto aolia mama yo moko comprendre te vraiment atoyebisi basala ya nzambe te yo moko comprendre te vraiment ke banda papa na ya na ndako oyo mam nyonso ya ndako echangea mam nyonso to ebeba mama kende kende ti omona lobi papa mosala ekokufa obanda yoka biloko ya papa ebanda kopela moto nayebi na ngai tadali na ye te nayebi lobisaka ekuku te Diallo esepelaka na papa na te mama papa na akende na ye nazobenga ozotyola nga omona nga likangu na yo bien camarade na yo yaka vanda non nazobenga yo ovandi na yo oyoki omeli ovandi mpo ozwi lopango bakabeli yo donc lopango oyo bakolo nango baza lisusu te yo moto oganzaka lopango na yo ti nyonso eza ndako ekomi ya yo donc na biloko nga moko kolo ndako na mobali na nga na bana bapeti ezalaka soki na susi to nango na ndako mbongo ebongi mwana misu amonaka lisusu te epuis yo oza lese okomi koya monene okomi kolia na yo banzungu nyonso biloko eza na congélateur ozobimisa libre donc moto azoblige aza te ozwi biloko otokisi olambi ole na yo papa omoni nga na mboka na ngai biso oza balokusamela bakokaka biso te mwana na nga ndako oso oye komeka na ndoki na yo mama nakomi ndoki mama sambwa mama zwa ngai eglise keba na yo nayokela yo mawa oza kokende kosengaka na babalabala ozandaka kosenga kokosa koka mabe okosa kokufa miso mabe mama okanisa nga ta na mosala oyo nazosala mosala ebele. yo moto olimwisi mbongo na Mama, eza ye. okomona Oh, soki nini, oui oui na kindoki na yo oye kobebisela nga Aza ndoki te mama. Donc okamati osali kindoki oboti kindoki na Sono biloko ndona, yango, ok. oye nango na bandundu oye kobebisa Mama na okende wapi soki obengani ngai lelo na kosuka wapi? okosuka lolea Fais vite. Omoni ndoki. Bam, eh ben, c'est bon. Ok, okodoa yo, nyama. Mama. Mama lelo ya ndoki mama. Olingi oboma ye ko acheve lisusu. Omi na misu. Papa wa moto ya mosala wana. Nzambe ndoki. Okomisa ye boye. Tala, yebisa bandoki oyo bosalaki réunion. Okoti mbula mabe. Na libota na nga te papa. Kende koyebisa bango. Bafungola mwana nga misu mbangu. Tala. Mwana nga. Ma fille est bien aimée, mais aveugle. Papa, omeki. Omeki. Okomona. Yo boni bonzo baba tika ye moto asali yo boye kasi. Ti okomona ngo na kosala yo. Makolo no na kobuka. Pasi ya Miso no na motema. toboli. Maboko no na kati. Omona ngo bien. Mpona mwana nga. Kota na ngai ata mpo na yo. Merci na yo. Tala, longana. Mama. Ndoki. Wana zanga mabe mama. Oyo pe. Kombo na Yesu. Zoba, zoba. Loba Mpona Nzambe sio na mawa na Nzambe. kosala bapesi Ah, kosala. Okomi kolia kolata kitoko. Oya kobebiselaka mwana nga ndenge oyo. Eza na ndako te mpona nini mama? Tete okomi mpe atentente miso ekomi kaka etelemi kaka esika moko kaka boye vraiment. Luka kimia ko Kimia nini? Wana nga nakozala kimia te. Ozokota ye mpe nde okoma otala lokola tentente miso etelemi kaka ntin oloba kaka boye. Mwana nga Flore akoma aveugle na soni na kati akomi kotongatonga ta mwana ne atutelaki tolo akomi aveugle. Ntina yango ozwi elongo te breke do okangi no face mpo tosolola na yo beta lobi ke nde naboye mambo ebele oyebi sires kembo grand job oyebi ndeko apati kembo na Dubai. Jires kembo avanda mingi na Dubai ya jobo, mais apromettre ngai ya beaucoup de choses. Tala, napekisaka yo bajeune na salite na nzoto na nga te. Nga na brenda te, oyoki nga na se respectaka. Omoni nga navanda na bato ya minene lokola balei musa motema ya dudu. Lei musa wa Zela mundanga malembe. kuna yaka pomba abete. Yango sikoyo yango nayebisi yo eh. Omoni bango bapesaka nga respect ya bana poto. Karine Bute kutu aza awa eh. Donc so ye okuta nga na telemi na yo boye, Karine mpe Bute. osala nga biloko no osalaka Yo, na nga te. keba, ignorance na beto ekeba. Omoni oza Liboma. Oyebi ke ngamba na brende esimba te. Donc nde nde ya boye mpe tiala bacaresse ya te komonaka nda kitoko bongo ta na elo te. Mais ya une grande décision nazwi, naboya ye nga fo nabeta na ye. Kobeta na nga? Osepela. Me nga na kopkop mbongo ti yoyebi yango te. E nalovene bo yoyebi. Olove nanga, c'est-à-dire nga koma mwasi na yo. Osepela komona na dekale ezanga te, yoyebi. Nabi zana nayebi so omoni ndenge ozana so otali modero bino ti mokili ekufa nga nakolinga mobali lokola yo, parce que so navimi mobali lokola yo na omisingisa kama nanga dudu mulanga mwana poto afinga nga Florette Mayele motema. Ba Dudu Mulanga? Abalana na mobali na ye Olavio na Lwanda, ezoyinda bakoseka nga. Bana Olinga Lwanda. So naboyi modero, nalinga mobali oyo aleki modero. Ah, ya solo. Batemisa mibali lokola Te, oya, ya, ya, wana. yo te. Sa muyo Yo singa te. mona abeta ye comme ça mondo oyebisi nga boye etinga siko courage ke nabeta moto anombu ye po bwa bato na nga Ange. comprendre. Ange. Bebe. Te, tala, mpo bato kosala sembla. Ange, nayoki nyonso bolobi awa. Ange, ngo trahi nga moto ngo osaka nde Brenda. Ange, tala, Apesi nga Ange, rapport ke nayoki motu tu bolobi. bambuye kuna Ange, nga afinga. nasali mpo nyonso bolelo boye nga mpona nasalaki yo nakoki bakopo nga nasala bambongo ebele mpo ozala Ange ngo olati boza mpona Brenda. Ange, yango yo mobali nango balukelanga. Ange, nolakisa oyo na pomalo. Namona bonne vie na ma famille. Je m'en fous de ça. Soki mwana bonne vie, mais moi ça kitchen te. OK? Olingi osala yango te. Mais kitchen ya option. Oui. Ye donc kitchen ya Na option. pomba na osala mabe Ange na mobali na nga. Ba je te pomba. Oyoki likambo te, ayebisi nga boye yoka na betelo abi ke jeune fille mosoreme mbumba amanke respect kuna. Naoki nyonso matene te mese mokongo na bino. Wapi? Ange, ndongo balukelanga. Mona olakisa yo. Omoni? Yo na beko mbata. Okoyoka nga na sila malembe. Sala na biso omoni nga ti mokili ekufa. Yo yebi bato baleka na parcours na nga. Malgré ba malgré ba malgré oyo yebi wana bato baleka na parcours na parcours na nga bakoleka na parcours na yo te. Oyebi bagili bilolo mibali ya solo. Mais Oyo oui, asimba donc pour moninga dire nga mona que omoni abeta ye. pomba ndenge aza boye abongani kaka na yo. Omoni nga ata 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 na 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 sandale oyo naomona esika otya pomba te. Yo nga nde na place otya yo. Nde pomba aboye mpo na nga. Naobanga nde mpo akobeta nga. Apart kobeta mobali na abenga liba akuti nga nabetama yoke yokungela ngai wana bamasuwa na ngai keba opekisaki te alinga ngai nayesakolinga na yo te yo ngai oyo nazomama bolingo si oyokaka ngai namoni yango sikoyo namoni yango sikoyo yo nde soki otuna nga oye na incompréhension mpo oyebi yango mobali na yo nga alobelaka yo mpona pomba oyo ke nga nakolinge te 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 yesaka modero nanga pa kolia ofingela apa kolia ofingela nini bakompare nga modero na tosanga pianga respectpianga respect na abuna nga te ya krake badekale na obeto na zuwa te yo oza nde marchandise na ye oyebi mama marie ozoyemba na monoko mama abota yesu ayaka mpona kosikola biso na mokili oyo ayaka mpona kobikisa kokangola azomerite na monoko notanga ye te oza moto ya masumu kanga monoko na yo omoni nga nazosekisa yo nazosakana te mesi mama oyebi yo banda okota na lupango tu ebeba ebeba ya nini mama omemaki ndoki oyebisa oyebi ke mwana nga mwana nango na bimisi na libumu oyo nga nazobeta osouffrir esika akenda kovanda yo ozoyeba nzembo omona normal emesezwa mbongo mbongo na yo ndenge napesi yo mbongo nga na yo relation coupe ezala na moi ezala na butu nakosuka wapi mama zwa makolo bima libanda lupango akolia mbongo ekosila mama mosala mama mama nalobi bima mama yokela nga mama olingi na beto nzete place moko mabe olingi na mabe loko ale libanda lupango kende na bafutuma na wana nyonso na ya mabe mama eloko nini babongisaka te mama bima bima banguzola nanga palto tutu na kutu bima mama mobali na atumulanga bamaka yo lisusu mama tala nakobeta eloko ya mabe le compte final yango oyo opesinya contrat de compte final mesi nzambe batata na nga nzambe akosambisa yo nzambe akosambisa yo akosambisa yo mama ndoki ya papa abima nzambe oyaka biseme mikolo. Monsieur Montana. Marabout, Bosco. namoni nakomi na suka presque la fin na cérémonie na biso nayebi te tokosala so nini oyo ekozala force oyo ekokoya kolongola mwana wana na ta oyo azala parce que tosalaki oyo ezalaki possible tosala eye ezalaki sur commandement na yo moko Montana topasse no toute la nuit ensemble des jours nga na yo na nsima ya ndako na nga e nazongi na kati ya temps nake koluka nasala dernière cérémonie mpo tozwa résultat na oyo nyonso te bandeki kose passe mpo toluka totrouve solution na oyo nyonso te ezalaki mposa na biso. Baesprit baza d'accord na yango te. Baesprit balobi oyo deja esalami esalami. Eza possible. Eza impossible. Autrement ah, tobebisi kaka moto oyo asalaki yo mabe, moto oyo ayibaki. Eh. Ah, Flore Flore atikali aveugle. C'est ça. Marabu, marabu, vraiment, okoki te ndenge nini? Ah, Flo. Est-ce que eza possible ya kobima na libulu wana? Hey, courage. Courage. Eza simple, eza facile. Et c'est simple. Tout ce temps, on a passé ça avec toi. Nala libanda pour la mwana ngai. Akoka komona susu me ndenge nini. Mais moto asali mabe azo mériter pasi na vie na ye. Yo lelo naza kotuna ye baresio il faut que tu me répondes. Bakeso nini mituna? Nkombo na yo jina jema nkombo na yo ya mboka ezalaka nani? Nkombo na mboka? Eh, mubimba nkombo na yo mubimba. Eh, zana inga ye. Nabosani zana kanisa na. Nkombo na ezala nani? Yo papa mwana ozotuna mwana nkombo na ye ezalaka nani? Esali nini? Bamala bikombo na te nabosani. Ondi ozotuna mwana motu mosusu jina jeba nani? Dituku adi fa wakolo chinga mama. Dituku adi udi manya eta wa mwana. Malu wonso to eta mulo anwelu. Lui il connaît. Visi ya mutu ekoya. Quel vice? Sikoyo ozo poser ba question moko on dirait. Esali nini? Esali nini? Mama na yo ngombo na ye nani? Mama na yo. Soki soki bakangi yo na nzela, bakangi yo balobi pesa kombo ya mama na kombo ya mama na avenir. Kombo ya mama nani? Soki bakangi nga mpe basoda naolekana mama na nga Dorothée Bardo. Kombo mama na yo nani? Eh, so namoni basoda batuni nga vanda wapi, nalakisi bango omoni balabala ti bokende balatu balekana na balabala na biso, bambwa mpe bazalaka lupango na biso ezalaka na poti, soki okoti omona ndako na biso eza na batoli, eza mpe na poti oyo na rido nango ya boye batyatya biloko boye na rido nango. Ale bamona mpe fenetre bato basakanaka. Ale se batuni bamoni papa te, bamona mama. Se bamoni mama te, bakei kuna bamona Gaini Chikepa, bamona mpe na Gaya Chikepa, batuni bango Gaini Chikepa, Gaini Chikepa na Gaya Chikepa, tonosakana mama bakende puto. Mwaki aza mayele. Bazalaki na loango oyo. Mwana fo kosunga ye. Bazalaki na loango oyo. Te na ngambo. Basunga ye na nini? Te aza mayele, ayebi ke bavanda na poto. Bando basunga ye na nini? Moto aza ntinze. Banto ya boye mpe komona mokolo mosusu ye na mwasi moko ya ya moto liboma to ntinze moko ya mwasi ati ye nzembo. Mwene mwana upende mwana. Oyo tshingi tshingi kadi uzuwenza tshingi. Ah mutombo. Oyo sisa tshindoki ya na famille. Kasi kota papa. Epa na biso baluba mwana aboni. Yoka tona tindi. Okomi bien. Biso mpe bien. Tala papa na mama. Yebisa ngam na siliki kaka ngam na na kanda. Ya solo. Eugène Lukunde, boza na bango. Nini? Eh, yana ndeni? Floro wapi? Eh, yaya nga molingana na yango te. Nasepeli na nga te. Eh, papa ye, ozwa papa ye. Ye seru. Ozomona. Papa minute ezoleka. Eh, mutombo. Oui, allô? Nsamba papa. Non, tumfanje na mama na tuza kusulela na nani na lweki na yo mbali. Nga na leki ne. Non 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 mikolo naza kokenda te parce que toza na problème moko fallait nakota dialogue eh, babengisaki nga na dialogue mais naza kolinga kokota te baza kobondela nga na dialogue nabombi nakokota nakoki kokota yango tozalaki na nani aye koluka nga na nzubu eleve me dire que non papa il faut entrer à la dialogue parce que si tu entres pas à dialogue tu vois le pays va pas bien marcher tout ça moi je dis non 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 je vais pas entrer parce que j'ai dit non moi je suis nani je bon toi tu dis quoi Na akula. Oui, je t'écoute. Oui. Tuna biso na poto bato mpe bakufaka. Ah, nani? Tuna mindele wana bakufaka. si ye azali nani Michel Kabunyi azali mwana ya tata mwasi na bino. Mais ye Michel Kabunyi alobaki koza kotindela nga nani bilwamba mais ti sikoyo aza kotinda to pourquoi? Alukutani to? Quoi? Kaka! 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 Bweke na mokana mwe. Bweke! D'abord, ferme ta bouche. Bweke. Papa, soki ozalaki ti le place nakobamba telefone oyo dikofa ipanzani place ozali ozoka place ozali ne me dis pas ça. Ne me dis pas ça. Nani yo nani Flora Luanda yo na mpota? Mubengisa Flora? Bengisa Flora? Serum. Samba toki okoma. Pesanga pesanga nalobela ye. Otiki biso na lohango oyo toza na mpasi. Pesanga Na tata na yo naloba na na zango ye. fana lisusu to. Tiens na eza na se tu to. Mwambi, muchishi, topesha, mwambi, da. Pesanga Je veux pas, je veux pas. Akuya to soki obengisi ngrasa welo to obengisi lo. Non, écoute-moi. Pesanga naloba. Akula. Serum. Je dis, dis surtout. Wow. Ah, Ah. Akula. Serum. Je dis comme ça. Ah, Serum. mama. Oza kosala na mama na yo kati. Serum. Ah, serum longwa te. Ngai na yo tosololaki nini awa? Fleur aya poto boyo osalaka nini awa? Hôpital awa balemani Fleur babwakisi ye libanda. Hein? Leki na wana na ye te biso ezomona te. Serum. Akosala nini kuna? Akosala lo nini kuna mwana? Ah, Yo kuza Serum. mwasi. Soki Yo kuza ozalaki awa mwasi. papa na Mwasi yo biso akobeta kufa. yo makasi. Yo yo Ye papa na ndenge ya mabe te eh? Mais mwasi. nalobi eh? mwasi miso ekufa serum okosala na ye nini eh? lobaka nzela moko okosala bahopitali nyonso balwembanyi ye bahopitali bonso balwembanyi basali ye Awa babongise babongise. Allo? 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 Azomona te. Amona te. Mukosa. Azomona te papa tokata. Akamona bokata te. Bien. Je reviens encore à ma question. Nani azwaki mbongo ebonga na ndako awa? Papa, likambo mbongo yango esila nano te mwana okomi tentente boye mpenza yo ozokeka mama ya mbongo wana mama Simon Ekele na Londres abengaki nga na yo apesa biso conseil tosurveille mwana tala mwana na biso modele akomi ezosala mpasi te mbai na ngai tobosana masolo ya mbongo totala na mwana oyo akufa na susi miso ezomona Lucien Nkosi abaki dola na poche ata siko makambo yango bali yango ya flora bandi su kolela Ngai mpe. Cécile. Écoutez-moi très bien. Gelo kayasi na texte zabisanga ndenge gelo motana. Musa mabe. mi bandimi deya bafuta yango mpa Lucien Nkosi toyebi eloko nini eza na miso totraite na hôpital mwana mona Écoutez. vanda na yo vanda na yo obongana na kaka yo flor yo mpe mambo baopekisa Et ça m'énerve. Ça m'énerve. Papa na oyo papa bino azali awa papa yo papa yo mwana Je t'écoute. Mama papa na ngai. Je t'écoute. Bolimbisa ngai papa. Tika telemisa mwana Bolimbisa ngai, mama bolimbisa ngai. Esila, esili miso Papa nazaka mwana ya liboso papa. Papa nasalaki mabe naza mwana yo papa. Osalaki mabe nini osalaki? Papa limbisa ngai. Nayebi te loni ekosaki nga papa. Osalaki eloko nini? Yango papa nga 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 mutu na nayibaki mbongo. Na papa. Papa esika olimbisa ngai papa pardon. Papa esika olimbisa nga papa naza mwana yo papa pardon. Papa nga munazaki mbongo. Papa nga munazaki mbongo. Esili Nayebi te loni ekosaki ngai. Papa napesaki yango epa serum. Serum alobaki na ngai nayibela ye mbongo po voyage akende poto. Na miniti oyo tozoloba serum aza na Amsterdam papa. Nde naza boye papa so obwaki ngai nayebi te so nasali. Naza deja na se na serum papa. Comment? Naza serum papa na ngai limbisa ngai papa. Mama! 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 Écoutez-moi très bien. Banda lelo, sa place n'est plus ici. Allez, va à ses rooms. Va à ses rooms. Allez, va à ses rooms. Flore, oza oza motema mabe. Oza motema mabe. Aza ndoki. Oza motema mabe. Sa place n'est plus ici. Okamata ye et va à ses rooms. Botika va à ses rooms. Laissez-moi ici. Apa na te. Flore. Oza ndoki. Papa limbisa ngai. Oza motema mabe. Je le répète encore. Et va à ses rooms. Allez, va à ses rooms. Pêchez-moi ici. Mobali moko asali kuna eloko te mpenza yoke koyiba mbongo likolo na ye ya flor. Lobi lobi vie wana nakutani na ye vraiment nayebi te bavie mosusu bayaka kaka mpona koamure ye kaka bato Eh, tokei na ye boye ma chère tuna ngo apesanga 10 dollar mpona 2 heures du temps. Eh, eh. Tunanga suka nanga ezalaki nini nakangi ye ka chausse akendeka bongo. Fo oyokanaka déjà bien avant ntango moto aye déjà ozwi client oye wana papa ye eza ndenge nini ezalaka bongo soki okei osali no liboso mpe mbongo après non. Azwi mpena bobene. 10 dollars. 10 dollars. Osala cher. Eh. Ni ange naomonana te. Ah, ange aza na ye mais batali ko mpenza molimo mpona oya susu grande sœur na ye ya fleur bobi ya fleur grande sœur na ye wana akufa miso. Quoi? Oui. Batali ko mpenza mobulu ye moto akoma kosokipe na ye kolia na ye kosokola ye na nini nyonso wana. Abeli nini tokesango maladi tika mama moto akufi. Baprendre kayela bato. Oh. Omelaka badon mo toyeba yango eza te donc vie eza très compliqué. Nzambe. Donc vie eza na makambo nango so makambo ekomeli moto ye moko moto ayebi na nzambe na ye mo toyeba yango mpenza eza te eyesanga molakata bima suka okewa azaka wana. Mais il faut toke otala ye. Tobengana kaka avant te nazali nanga kuna nakoka so invita na tobeteka mwa tour. Ah, ya Flore Mawa, eh. Flore epesi biso pasi makasi. Bonjour. Bonjour ya modèle. Wenda na lokoti. Okinga yo. Non, non, tosolola. Eh. Ekomi ya bongo. Yo na bomwana obanda oseka mingi. Oseka nini? Oh. Ah, te tika ko oyo. Oyebi Ah, oza oseka nini? Yo soki ozali aseka koseka te. natalaka face na yo ebanda osekisa nga eza bato bato obanda obenda ye bwenda mopanzi ya na sens te. Nayeba problème te. Dernière semaine on a soigné mingi. Eh, pardon, Semaine on a vie soigné mabe. mingi. makambo yango ekipaka nango su bato te Eh. nazobomba koswana na ngai mokono okutana lisusu na ange mbala nsima nabimisa pema eza na bino te Eh, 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 pardon. Eh. Ka boye. Eh. Pire- tomona oloka bafilme mais oyoka kaka ke eyindi oboyeba te ke pire akoma pirate. bon eza mpe mosala na biso après tosala Osala pe ndenge ya makambo. Poni Henriette, poni so amoninga kaka yanga oseka. Boyebani. Comme toyebani nini? Toyebani ngai nayela Ange to nayelaka Henriette. Osonela nini? Numba osonela. Se boyebani ya boye. Wana nayebisa yo, Brenda. So namonaka oyo moto ya liboso nalinga nalinga Ange te. Brenda, nandimaka te ke babota oyo lokola babota basi nyonso. Namona ondima obima na nzete lokola lelo. Mama, oza kitoko, elongi kitoko, nzoto kitoko. Place ya kofinga yo nde nanda kofinga Ange mokuse oloba na nga nini? Yo naza eloko ya kofinga yo te. C'est-à-dire Nalingaka yo, naza na posa okoma mwasi na ngai, Brenda. Ozoloba likambo mosima moto Oza, oza forte. Oyebi ndenge nini osala pati. olinga brenda camarade ya ange omona ozotrouve ça normal. Sans blague, Brenda, je te dis la Ce vérité. n'est pas vrai. Courant ezosala. Nga naza camarade ya olingelanga soli. Brenda, oya kitoko. Natindaki Nzambe akelo boye. Ya molimo ya vitesse bolimo nga mpe naza faible kosala bote pardon. Soki ozolinga brenda oza mbongo opesanga parce que moni ja bacomportement loka baange nga aza bacomportement na te parce que nga brenda ezala nde mbongo. Aobunda. Wana mbongo opianga. Oyoka te ke balobaki Nana Takaza apesaka nga mbongo chaque semaine. Bino yo soki osalaka nango te ovivaka pa bato. Naviva Oyo epa bato apesi te. ozwi, oyo apesi Te, ozwi, oyo c'est ça. oyo eutaka epai ya la princesse du monde Nana Takaza eza mbongo ya mosala. Eh, nasalelaki bafaire. Voilà quoi. Et Brenda, dis-moi la vérité ke moto Ouais, osimba mais nasala osala yango te. bongo, mais eza secret pour moi, ya. Déjà, tato na osala yango déjà Nga na mpe eza ntango secret. mokomelaka kaka nazwa elonga te pomba bandakenda kamoma mbongo kaka lukanga soki Brenda, nasalaka. je t'aime. Et moi aussi je t'aime. Dis-moi la vérité. Bon, je t'ai dit vrai. Ih, ba- bato barespecte donc bacomprendre. Nandimi oyebisenga na likambo ezalaka seke biso mibale me mpona bonde ya mode nga foluka mosala po ngai natya mbongo liboso tia mbongo liboso katoli kasi na chambre kasi. Ah, parce que oyebisa bango. Mais Joseph, na condition kaka moko osanga na okabone. Nga aza mobali nanga nakomokonte na yo donc bimanga na yo bongo kaka ocomprendre. Epi nakakoka te yo. Ah, d'accord nango. Makasi nakokakoka te yo. Eh, yo yebi nde bakela te. Soki toyesa bango nini? Baza wana kaka mpona koloma makambo ya bato bandoki. Mais ya mobie toumela te yango. Na yo. Se bayoka bayoka na bango. Bema musomba cheni bwalo bene boloje be. Si ozwaki kode mwana mo esili te papa. So soki masango esili nasala nini? Kasi ozwaki kode. Ozalaka na mona na yo ya mwanshi. Grace okende te atelemi na balabala. Mutombo mutombo serume nani serume atindaki kode. Soki kode. Papa malembe, omoni bosepeli na eloko bosali mwana bino asali mwana nga yo ya ye na ndako alibala napekisa makambo okala papa mwana na nga azali na niveau ya mwana bino te tie ye kokoma mwana bino pauvre do famille ya pauvre mwana nga ayiba mbongo azwa mbongo afe voyage na poto kisi bokangaki bomelisaki mwana nga biloko bolambi motema ya mwana ngai mwana nga mwasi kitoko flore. Bobongolisi makanisi ya mwana ekoma ti azwa mbongo afe voyage mwana bino bosepeli mpo bozwi mwana na poto atindelaka bino bambongo bodondwa bosomba mapango bobonga bokoma lokola nga bokoma lokola papa na ye motana yo ya ye na ndaka libala papa mobali na yo mama mobali na yo yoyo papa mobali no yo pembeni ozotikala awa bosala nyonso tu oyo bino bokolinga osala mwasi ya mwana bino yaya vanda nakokota te papa olingi kotanga mama nga libala olukaki yango oyo otiki mobali na poto nga nake tika libala mama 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 Nani aza wapi? Grace? Uti Gracia? Bano ye baza. Gracia? Bakotisa ye na bapesa ye nani na sa na chambre ya nani. Oyo nani aza wapi? Brenda, nakanisi nde nabengi yo oya tosolola parce que oza mwana oyo natielaka motema parce que na bino nyonso oyo boza na kati ya ya société na nga oyo oza yo moko oyo nabetelaka to yango omoni parce que balobaka meme na mokili ke papa nyonso alingaka mwana na ye Atiaka mwana na ye azala à l'aise, azala na confort, yango omoni na tia yo ozala à l'aise. Parce que na bino tout soki eza na mona futelaka ndako eza yo. Nasalaka yango te po soki ndenge nasala yango parce que oza mwana botosi. Soki nga nalobi na yo ah osalelaka nga ah donc soki nasengi opesaka nga mbala moko sans hésitation. Yango nazwaka ba conseil meme si makasi pa ya mama Sylvie Mayamba na kati ya France ezalaka nga toujours garde Brenda yango na gardaka yo et même Anel le roi de Bordeaux Anel Nzingi pesaka nga toujours ba conseil ya kitoko mpo na yo. Eloko na bengi yo awa parce que nalingaki juste nayebisa yo nazo voyager. Namoni ebangisi yo. Ah non, esali nga bien. Ok, yo moko. Oui, nazokende nga moko. Ah, ok, mboka nini? Nazokende kaka na ba village na biso kaka ya kati yango. Sikoyo po pour l'affaire na biso tosala ndenge so nake nasali cope na ngai na ndosala sikoyo ndenge okoki ozo voyage tosala sikoyo ndenge nini napema na ngai nanu to nakosala nini mpo na wana Brenda omoni ngai Billy Tango moto nyonso azalaka pembeni na ngai abenefisaka na mopepe nayaka na nayebi ke soki nga naza te seke to arrete business na biso nayebi ke mbongo oyo oza nango na oyo nafutaka yo na baprime ozwaka okozwa moyen ya kosan sortir ozo comprendre parce que naza na baaffaire moko privé esengi ke fo nakende na village nayebi okotikala kolela te okozala à l'aise parce que nalingaki nameka mpe kosolola na yo parce que yo oza mwana nga et même si Anita Tumba grand prêtre mère ayebisaki ngai solola na fille na yo Brenda parce que ye ayokaka yo yo mpo oyokaka ye oyebisa ye ke ozo voyage mpo to arrete makambo na biso nakoyebisa yo eloko se moko nga nazo voyage na sima na nga to arrete mais eloko moko okosala 3 mois sans osukola mai j'espère ozo comprendre nga très bien okosukola mai te Boss, boss, pardon. Je m'excuse, excusez ngai. Boss, 3 mois nasukola mai te na ndenge nini boss? Nga naza mwa mwasi. Brenda. Boss, bakope wana esaka mpo nazalaka propre. Nasukolaka mwa parfum esalaka mpe bien mpo nazwa baclient mosusu boss. Sikoyo 3 mois mwana mwasi boss. Boss, excuse ngai, nayebi ke olingaka nga mingi. Nayebi ke naza mwana yo, oyo otiela mpe motema. Nga mpe nakonta epa na yo boss. Change ngai tiata bikila mosusu wana kozala d'accord boss 3 mois eza ebele boss na ngai s'il vous plaît. Brenda, Hein? Brenda, Oui, boss. j'espère que je vous dis et je vous remercie. Boss. Naza na eloko ya kochange te parce que Oza nalobi d'accord na na yo ngo. mpe etikali bongo. Boss, pardon. 3 mois osukola ngai te. Boss, nous voyager. J'espère. Boss. Toyoka. Boss, pardon. Boss. Te wana te. Leya Mundele. Nazali kobanza Te, eloko vele wana oboma ngai. Mobala likombe mabe o. Mobala likombe mabe o. Soki mpe pasi na butu nani akosalisa moninga nanga mwana mwasi ya matadi mino pembe lokola angelu soki natali loketo na ye naluli ye soki azalaka soki azalaki ata bibi wangu mbele motema nanga mokona soki azalaki ata ornela bompu okutisi ornela soki azalaki flor bangu talaka bangu ti toyembi bonya résumé king bongo na tietie oyebi tietie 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 ya 12 heures ya moi ya bone daya te tietie mama nga na bisa osoma ayangamba faut tourna kine j'ai pena ya deka vraiment un jour faut j'ai kin pena ya deka nazala petit kin nasavoure bango lisusu nga nde moto aboyisaka mama na la flore naba flore nayebi ti flore mwasi samba naolinga nafongola oje moko boye mais oa trop flore naza trop nani naolinga nafongola o tactique naza trop nani judith mangala rita mponda oza trop banzeli na yo ya afrique nakopesa yo connexion ya ester 13 étoiles omona mpe bevie échange Belgique. aza na londres londres nakopesa mpe baconnexion ya bajani boyembo bashime na ngalia me bapeti na batimba trop nayebi yo wajo tokola nga na oyo toza na guerre yo bona oleka nga na bamomi nga na oleka na forme toyebani donc wana makambo esprit moni yo oza ndeko na alain tituka mornaise aza kaka motu ma bamarche akotelanga to na kibomba momi na ye ya nsimini ti azobude kozongela jo na ye asoyebi le pourquoi pourquoi ah pourquoi atomba moure na o petit wana azobenga nga anytime na phone nasepeli na camarade na yo nasepeli na serum il est beau il est costaud et tout et tout Ah, mais il est en Afrique. En Afrique, apesa mokanda te, apesa connexion te. Mais nazomona ye, elle est trop Congo. Couleur wana eza déjà Congo, ba fantaisie wana c'est trop Afrique. tozala sérieux Voilà. yasmine aza bon soi-disant ya marnes Ota soi-disant te. na bango soki ndenge Serum, toi tu es mon enfant d'enfance et tu es mon ami d'enfance. nakopesa yo idéologie moko boye te oyo ekofaire chier yo tu vois petit wana yasmine ana connexion ana doki ana mbongo ana g ti ye moko atomba moure na yo mon frère je te dis okose retrouver tia esprit to récupérer vous comprendre etya kutuodamsone bienvenu yo na borel ya gaïta yo moko na borel ya gaïta ya gaïta mpena gaïta mais yaya na esprit bien yasmine amoni ana ala mbongo ana g omona bamado spaghetti te baraisa liyeye tia bango baka moko Voilà. Donc ça veut dire soki avai nanga mpe esimba na wana. Mais mais quoi Flore Michel bolingo etalaka mbongo te etalaka jete yo oza wana ozo rêve bord ya congo aza mwasi na ngai moto asali na ya Bato bazoyemba kisasa eza mboka ya kotika mwasi te okende bakopasola bord bakopasola déjà bord kuna Sikoyo ozo rêve yango. Ça pas de sens. Timba nga na tio connexion na bolobolo regrette ke masa nango branché nga te nga mpe so Nga napesi na connexion. répété ke flore mpe masolo kuna esimbi mpe posé nga Donc, tu veux ou pas Donc, tu veux ou pas donc Tu veux ou pas Papa, yoki l'ingratitude est condamnable. Na condamnable par rapport à lui. Par rapport à reconnaissance. Betala petit obendaki bafeuille bafeuille olibéra. Ce qui peut être bon, voilà, là on va voir. Ce qui pour bongo, là on va voir. na yo oyo nga nazo oyo bayebisaki ngai soki navandi mona tala nano nakomala so à l'aise te okoma mal à l'aise donc oza très sérieux. Tozalaki wana, boss abengi nga, abike boss aza voyage, boss akosi ngai, abi Brenda, naopesa yo, ye azo voyage te, nde osala mosano wana, nasepela yango makasi. Donc tiaka mpenza espoir epa na yo, nzokendaka bakopo oyelanga, donc très bien. Mais aopesanga condition moko, ange nde moto jusqu'à maintenant nazo comprendre te, Nzambe alinga te yanga nini. Donc te, Nzambe ayebi mosala nasalaka, ayebi, oyebi yango très bien. Mpona volonté na nga moko te, koti mpona famille na nga, mpona osunga baleki na nga, mama na nga, yango nakoma osala mosala. Obima na ye. Yokanga mabe, ayebisi nga nini ke ndenge eza wana, nasala 3 mois nasokolaka te, ezanga nasokolaka. C'est vrai. Brenda, ozotinda soloko. C'est vrai. Franchement, tinda solo, et puis yango wana oya soki kosala te. Osala ndeni bakomi ata baclient na nga wana bamonokanga solo ya bien te. Ange, 3 mois nasokola te. Boss pete. Ah, mais non. Boss exagéré. Décevoir ngai, donc ndenge eza na adécevoir ngai. Ozalaka kaka zingazinga na nga boye. Oloba bazaka we bodepa bino wana. Otala nga na miroir, natala na nini, nalingi na nga. Nino. Après tout, modelo mpe. Etala ngai te na nini, yo oza mwasi na ngai okabaka de tous les temps, nga nayebi. Si je namoni clair te na un problème, nakotuna Brenda te. Soki omoni, omoni soki nini, otuna Brenda. Brenda anani na nga? Semeki na ngai. Semeki no, oui. Yoka, soki onga na ye mosusu nazoluka o mpe eloni sida te, nga nalingi na nga, naboyi mpo kovivre na yo eya distraction na vie na nga. Olekisi nga bata ebele, olekisi nga baclient na nga ebele ya mbongo. Te, koloba na ebele te, yebisaka na ole contenu nasali yo nini? Osali nga nini? Nalembi kosalelaka yo, nga moko namisalelaka te. Nalobi naboyi, ata oyebisi ye, nzoto eza ya ngai. Ngai bino ke Ange azala mwa mosala na ngai. Nazala koluka ye, Nzambe moto atindeli ngai ye mpo nazwa eza nabenge na telefone, aboyo. Soki eza mpona moto agoma to soki nini yango esalameli yo, Ange, okosa, basi batingama yo. Omoni sonzo ngai yeyo, oboya ngai, onginisi nga mpo oboya nga. Ezalaki contrat tosignaki ti yo osalaki mbona. Oyelanga nga nzela opo ya nini? Omemanga nzela opo ya nini? Oyelima vi na nga, oyelima kodinda banga te. Nabi na boyi, zala mokolo, tala age na yo, ta libandi na yo, akosama bo osala nga mokolo nzoto oyo. Nga Ange nalobi naboyi yo, modero nalingi te. Mafingi ofingi esali nga ata cu te, bakisa ata oyo ekosala nga ata cu nayina yo. Donc obrutalize nga te, tika nga nakenda. Na krake yo lisusu, natingama yo. Oyebi nga, yo nga nakokomisa yo papa ya biso, nakomisa yo papa ya biso, nakomisa yo papa. Toza na balabala, Ange, kuti kosala mpe nanu boye, oyo eza balabala, bokoyelaka boye. Eloko moko kaka te osilani yo, yoka te, balwa te makasi oyo ya bitumba. Lekanga na mbango, lekanga na mbango, lekanga na mbango. Ayebi ke so aboyi kaka na koka te, yango asala bongo. Soki ekela koka, aloba te. Soki ekela koka, aloba te. Nyonso tukoyebi kaka nazalaka zoba na yo, likambo te kaka na boyo. Ya turo nde nalobi ya tosala baje ya turo na bino ya solo na ngisu te, odistraire nga trop na vie. Oki otika babala nga te, yo obalanga, obalanga kasi mekaka kolandanga, tokóma kaka sipera na longola bilamba nyonso na otika ya nini, totala. Natikala nazonga na ngai te, yo nazonga na ngai, yo soka baboyo na 12. Nazolanda bino kato bapesa ngai lipa nano, naolanda bino kasi nakei. Tokela biso oyokaka, tokei Brenda amomela lokoso na boye. Ayebisi yo amipesaka lipa, otali ya bia monene oyo. Alanda badépositaire mapa mpo bakabele mapa alia. Luka mwa monene oyo boye vraiment. Ya monene kutu yango. Bokomisi mpe mapa yango. Oyo soki nakangi yango Bendaka wana wana. Na bino tolanda wana obolo molangi oyo naboyi ye nakomoni ye boye naboyi ye alanda nga azotinga banga naboyi ye naboyi nanga nabi nalingi te naboyi ye omoni boye nalingi ye nalingi ye nalingi ye kaka kolandanga nakosambwisa yo nakosambwisa yo lakota olati ya papa ya biso nayibaki yango naye kokabela yo landanga nabenga bayela yo bapolisi sikoyo bayokanga nazonga te nazonga nanga te so nalobi elo nalingi oyo ndima loba nalingi otika makambo wana olobaki boya Naretire eloko te nalobi na boyi nzoto eza ya ngai nali na boyi enda nalobi ye nakoka kotika ye boye te koboyana ezaka makambo bato mibale bayokana Tomelaka makila? toyokani tika toboyana Ngana tomelaka makila? Ata yo moko ezalaka. Ata yo moko yango wana ata yo moko yango wana oexplique nani yanga kende tobeta tour te yaya ye so omoni atoka na tata ya bino yaka kozwa ye mema eke otike epa ya bango zwa ye okenga nalandi Yo moko kende oyeba nzala ndako te. Oyeba nzala ndako te. Yo leka na boye soki obosana ngo ndeni. Nazomona te sango te. Ndako omona te. Efo sikolia ndeni. Lasono. Yo omona te mais olia. Oni nazomona mama na ngai ofleur mwana ngai Bonjour maman. Ma fille ekomi nini papa Aochosokola. Aochosokola wana. Kuna na kikoso na so. Na kati no yindo. Na kikoso sa nzambe Yesu na ngai nkolo na ngai. Makambo nini na omona? Aochosokola te nini mama. Aochosokola ye moko. Akenda nanga. Ah mwana nga nzambe yo mona mobali. Bana basi baza wapi bosoigne mwana oyo. Tala bino nde boza wa na famille oyo. eh. Bozwi nde mwana mwasi oyo auti na famille ya mbongo bana mbongo. Boko kotika ye moko akesokola ye moko Virginie, akesokola batiki ye te. Asokola awa. Zela zela. Eh, aosokola wapi? Ya sokola awa. Nga na temi koto. Na tala te. Napesi ye mokama. Yo oke mwana nga azosukola oke osukola oke kotala ye. Nazalaki wana napesi ye mokama. Yo lobi na ngai ozalaki te oyekala na beleli yo. Namoni te, namoni te wala moto nazala mona makambo mwana ngai fleur mwana ngai mwana so mwana prof akende kozwa bakantine ye nai nanga bakantine bosukola mwana boye bakantine bosuba nikaka te bolingo opesa bamicrobe Awa bonga natali natali fleur otaki nosokola ese nga atalaki ye. okende kodoke ozolebisanga akeke kodoke yo ozaki wapi kosukola fleur te mama epai biso baluba nga nakoki komona ye place azosukola te. Ah, Aza otiki semeki mwana na ye. mobali akende komona ye Ye aza semeki na ye. tetetete toyokana bino te mwana ngai ye aye epai na bino fo bosoigne ye ye bazali oza capable ya kosokola ye ya kotiela ye mai. botilenga awa o papa bango ayelenga mwa mosala ki asukola mwana boyebaka bien ndeko na bino akomi na poto na bafrene mama quand même eza lupango bato soki oya mpe un peu du respect fo ezalaka noloba mabe te poso mwana tebe microbe flo nanga obela microbe abela microbe te banda botama asimba makambo salite te banda botama Mais comment c'est possible alata bilamba salite te banda botama tani mwana nga akondi Je dis comme ça, okuyoka muntu to okuyoka muntu to ese bozolesa bien mais oyaka oza konganga batukoso tu viens ici mama botutalaka bino na miso botusa kotala bino na miso akona boye te tali puta alati mwana nga azalaki soin propre Akondi elanga moto akondisi ye. Sunga biso na biso baluba toboyaka mwana toetene na ntango Mama mafi obeli na makwanza savo ya kopesa sokolo eza te mama eza simple so amoni ke mwana arobela usati mwana aza bien te mama napesa ko respect te nali mama momi na kina na mikili te rien eh vie na ngai yo opesa nga baconseil pesi nanga singu mwasi apoto tala mwasi noko olinga. Et puis soki osali erreur, makambo ebebi. Donc ozala mwasi na yo Flore oyo asali ke yo ya poto. Donc c'est concentré. Yango nivi nalandaka maloba na yo. Talaka yo. Eh, Claude Kitantu. Ati loka bato mosusu bafanda na Kingasani ya Paris, azo kokosa bato ah, oh te. Eh, ya Kingasani na France kutu. Yo mwana mwana Paris donc tala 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 ona imona mona Tour Eiffel na sima. TV na ya bela beta tout na métro Château Rouge. Ouais, talaka mwa bilili na Tour Eiffel. Bokela bana kin ba sentir. Eh, maman, eh. Bonjour, bonjour. Oui, bonjour. Eh, Excusez, V, na rappelé yo. Hein? Eh, merci. OK. Ciao. Kaluchi ciao. eza te. Kaluchi? Eh, Kaluchi aza te. Akendaki euh, abetaki tour na Londres. Oh. Abetaki tour na Londres wana donc akozonga ti bapokwa. Bon. Ye siko mais il fallait ayebisa nga parce que tozalaki na programme moko na ye ifallait tokee Londres. Oui, nazalaki na rendez-vous moko ifallait tosolola tokutana vraiment na Aimé Katonia na Londres. Oui, et oui, il fallait vraiment tokutana mais ndeni eyake atiki nga ayebisi nga mpe eloko te. Vraiment. Ah, mais Peut-être abosanaki hein. merci eloko moko ezala te Ouais, oyo ya boye sikoyo minance de Londres omona yango ndire nga na néglige bamakambo oyo ayebisanga. Minus de Londres. Ah oui, oui. Moto apresenta ngai Aimé Katoni. Aimé hein. Oui, moto Te Aimé apresenta ngai Katoni Minance. aza type moko aza clair. Oyebi ye? Nga nayebi kaka passer Facebook. So asili kobenga nga na message eza na fille. Mpe tomona na palace. Et puis so natali namona so natala kaka face namona kwa mambu kwa ngo luzozo evala mala kosi. Kester. Yo yo mama oyebi ke en tout cas na confirme makambo oyo bato bazoloba a na poto parce que na kin nde nayoki eza kaka bato tu bakomi ozala kaka connecte kaka connecte kaka na Eh ben oui, hein. Facebook Ben- bakomoyebana mpe na bato ya minene Ben oui. hein. eza ondire copine na nga nani oyo Cécile Bilonda aza na Canada oyebiki kwa yebisi nga Yasmine nde nafandi boye ifo mona bademande oyo ezowuta kini bademande kaka otala boye bato ya poto vraimen baotinda bademande kaka bato akini Nazali nanga prêt mpona bima. Vie na nga ni Claude Kitantu aza na Paris hein. Ah, Claude Ye moto ye moto abengaki nga na nasola na ye amona traîner mwa moke. Mais nga na obima nzela te soki tosala ndeni comme ça to bimaka nzela moko. Ah bon? Bon, bon, de toutes les façons, bon, comme pe nakoti Excusez, hein. nakoti. Non, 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 ça, non, ça à l'aise. Non, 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 ça à l'aise. Talaka yo. Non, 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 Vraiment, eza esprit grave ke wana. biso na poto, c'est comme ça, ya nango grave te. Ok. Non, oza po aller, hein. Ah Non, eza bon? grave te, tika Eza non. eza ya famille hein. So otali Alain Samba, otali euh, Satan Samba, papa leki na ngai donc. Ozoloba okanga, mais Ah ça non, pas de va. souci, pas de souci. Yango oloba. Bon, nasepeli kaka ke comme mpe nakoti kaloji te. Est-ce que ah, na poto déjà oza mokanda? Bon, naza na badémarche naosala, naza na badémarche naosala sere na nga Mimi Zola, Miriam eh, Nzumba na sere na nga Gerda, Ah. eh, Gerda Mafuta, mon mwasi ya ya tonton Carlos. Ah. Bazosala nga badémarche mpona ameka kozwa mokanda quoi. Donc eh, kala mingi te déjà eh, esimba esimba nango. Omoni na bapoto oyo baréalité eza ebele moni yo oza ndeko na nga kote mosusu na oloba nini mwasi oyo bokela baprocédure wana o non ndeko no boya osalela osalela oumela oumela vraiment mpo ozwa mokanda omoni biso bato dia tofandisa bamasolo aya na kati ya bapoto oyo fo oluka kokangama ya bato ondire babiso ondire nga nde naza boye non kutu non naboti te non kutu nabali mpe te ko nabali te. Ah, mais non, ok, oza na mayo, mayonnaise. Non to ozala bon je ne sais pas oya makambo ya kala tokabwana. Faut toujours arranger, hein. Bino basa poto bolingi ba divorce, trop de divorce. Non, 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 eza nango bongo te, eza nango bongo. Tu sais Eza comme à ça. l'aise. Eh, biso a na poto eza nango normal comment ano grave. Donc ndenge osimaka bona poto ezala normal. Oui, eza nango normal. Bona sona bato ya poto mingi yoka moto olobi yango hein. Non, wana oyeba bango na bafacebook makambo mosusu e bakoyebisa yo te. Parce que moi ndenge osimba boye mayonnaise pa kokota presque Tozala tokaluti ya lisusu kuti. te moni eloko otangelaka bakombo mosusu wana so bamayonnaise kobeta yango te eyesanga nise na mayonnaise te nango mosepela na baketchup baber. Babengaki nde banani? Bebe nango ndire taka nde namoni yo po Non, arrête mon ça. Bebe Neti babino ezwaka adeur nde eza elengi kitoko. Nazoyebisa bebe nanga. Non, arrête. Omoni kokoma place obokoma te. Nayebani na mayonnaise à partir ya kaluti bao bato bayambi nga awa soki nasali eloko oyo ozolinga wana. Oyebi te ke tozwanaka na maboko ya bato nga. Oui, nakozwa na maboko ya moto mais moto nayebi te. Voilà. Za cool. Omoni na bapoto oyo so okutani na basi neti babiso mokanda eza nango osepela omoni osepela. Non, zala clair, nalingi ozala clair, tout toi vite. Olingi oloba na ngai nini au juste? Vraiment e oyo nyonso tokocomprendre eloko te. Bon, foti te outi Afrique omoni na temps normal nga vraiment nasepeli na yo, nasepeli vraiment na yo. Nalingi napesa yo bonheur. Bonheur eza nini? Soki napesi yo mokanda ose retrouve omoni omoni nde nde oza boye nakomomona deja na kati ya baportrait biso mibale tolati ba, ba, yo olati veste ngai alati voile neti bolingo oyo ya Blandine de Souza na Paolo de Souza nalingaka couple wana alors olingaka couple wana mais sikoyo olingaka couple wana mais Paolo de Souza azwa mpasi nini Blandine de Souza mwasi na ye azwa Blandine c'est pas camarade na ye te. Non, écoute, azwa ye te mais oyo osala eza mabe. Oza pasteur ou prophète omoi so oza boye na poto okonyokwama bebe okonyokwama ifo namema o na salon ya Victoire Bakinama ifo tokee Paris baba lisusu bebe nga na ocreye na ocreye yo mwa bakombola mosusu otangaki na yo batya ye batya ye ya pas match. Ke wapi kaluti aza te. À l'instant esengeli na biso na ndimi to na ndimi napesanga temps. Tokozwa ata na chambre kasi. Yamode, yamode, na ba ba bébé français oyebi. Nga mutu ba temps, hein, olia ba temps, bodo pesa nga combien? Hein, oza compte bolingo te. Yaka na, yaka na. Oh, boye te modo olesa ba temps ngai. Yaka na ko, asala moto te. Soki bino okomeli na ko bana komaki awa na ko. Mona le imagine ya ba likolo te. Tika na. Yebisa eza nini? Okomela ngelo moko boko ba te. Te yebisa nga. Meka na, meka na. Na komeka te bana bala kala nga na yo. Esimba te modi yo kamu kosa ba jete. Kolia batanga ngai toyoko na mbeto banda kala ngai na yo esimba eza nini? Eza nini oyo te? Eza nini? Koyesa te pourquoi banda kala une heure te kokita une heure du temps esimba te. Ye mode nalati na bilamba na ngai na kolata te donc ye mode sikoyo Egypte na comprendre te nini ekomeli yo seko te ya mode yebisa nga vérité esimba te soki yo à part nga oza na basi to bimaka na bango soki esimbi te mpona nini après donc naosilika na bame koma na tu ekosala te nga moto nalulaki yo boye nga moto nazokake yo boye nga moto namoni akendaki nzoto oyo otiki okepa yango ozokosa ngai to ewumeli ewumeli Naomona elongi ya nièce na nga moko boye akenda masirika azalaki kaka na batike na yo. Soki obima obima na ye. Naobima na nazo babie nièce na nga na obima na yo. Eh, osokoli pwani. Osokoli pwani. Nasokola nini? Osokoli pwani. Oh. Tiko sexy. Oh, osokoli pwani. Nasokola nini? Oh, pwani osokoli. Oh. Tala, tika na yo. Osaka fantine beni. Yamode amoni rouge. Asepeli. Yamode amoni rouge. Oh. Asepeli. Bwenda alati rouge. Oh. Eh. C'est quoi? Tunanga nini oza deja osepeli. Nini grande sœur na nga? Deux jika moko oya. Clément Mangombe na Jimmy Mangombe. Donc baza bango ya na leki. Donc hein donc yo kutu nde oza wana. Donc oyeba kutu te ke bango beba oyebi ke nga mpe nde naza wana naozela Alpha Bokole, honorable Alpha Bokole na famille Mboko oyokaki ya Didier Mboko babaki bakoma ti. Ok, mais yo ozwa moko nga mpe naozwa. Eza bongo yaya. Eh, eza bongo. Il faut azala. Oh, Alpha Bokole il faut azala na Didi Bokole. Faut bango bazala. Kala nini? Nini yango outi na basentiment na kuna oya yango kala nzoto baninga. Mwana moto ebebi. Moto ebebi eko. Moto ebebi. Nayebaki ka yo tata mokolo boye na konfo oza makambo ya boye. Bébé, il faut vraiment tokita kin parce que moni tellement nalingi yo makasi nalingi yo vraiment ya solo bolingo ya solo oyo eza ya nga eza ya yo vraiment eza te ke non mpona flate yo nde okoma koya awa banini non eza nayebisa ye ndeko na nga Justin Kizozo na JC Diboko nde kaka nayebisaki yo ke nga nao vraiment il faut tobalana deya nasololi na Justin Kizozo na JC Diboko mm -hmm. tellement na explika bango nde na kraka na ngai oyo ya nga eza ya yo yo wana nalinga vraiment tosala mariage ya communauté de biens J'espère on comprendre communauté de biens. Oui, nayebi ke communauté de biens oyo ya yo ezalanga ndenge otoloba mais ondiki okoti na makanisi na nga chéri parce que nga aza na souci na honore yo bato bamona ke non Serum Samba abali ya nsima po ezala honneur na nga na famille na nga même na bavie na nga oyo lelo oyo bacréa barelation na nga mpe na niveau ya poto esa bango bien. Alors, alors je suis, je suis, je suis d'accord, je suis prêt. Ya kosala yango na maintenant je sais pas ezosenga nini, tokosala ndenge nini mpo tosala yango. Non, côté wana eza nango na problème parce que oui, okoma, oui, oui. Okoma. Ah, bien sûr. Omoni, omoni, hein. Ouais, eza bongo vraiment. Bébé na nga. Mariage esalemi. So esalemi, okoma pe bien ya bien wana. Moi ba Claude Kitantu baosepela. So pe natali vie na nga Sims na Lyon, un exotique biso na biso akosepela. Moni bebe na nga eza nango makambo vraiment ya ya kolobaloba mingi te. Nga kota mbongo yo oyebi c'est déjà bon. Eza kaka que tosala liste ya ba invité na biso. Pe je ne sais pas nga napesi yo charge wana po ezala te que parce que nga mutu naobimisa mbongo nga moko naluki ba parrain non. Non non tokosala na Hollande te tokosala tokosala na Afrique na Congo tokosala na, na, na Congo parce que soki ezala ah mpo na nga na ngai na préféré que Nana Takaza eh, patrona ouais. Nga namona nde bacomédie basalasala bafilme na bango batinda yango baesepelisa batangaka Nana Takaza. Oui, nayeba. Omona bango na bakini kuna nde basalasalaka na bamisusu mpe baza na poto awa na banani ba José de Londres, Sida Bilele, Facile à garer, bajani Faya, bapo Firenze, na bato ebele vraiment hein. Eh oui, omoni. Ba fio singoma, mobala ya mado. Ah oui, oza na raison akopera na ba comédien, ba domaze. Omoni eh ba succès kasongo. Ya otia na esepelisa eh. Bato bakotala ngo ebele. Kasi esala biso bien te mariage na biso batie na esepelisa et esala vraiment bien. Moi, je suis folle de toi. Yango natie mbongo na nga na jeu. Jour ya liboso tolala na butu. Parce que na butu lomai mwinda. Na surtout kana talo. Eh, ndenge nakima. Pembe. Ndeska on est là bon pour te, moi la Belgique. Mais vraiment. C'est couleur. Vous pouvez dans métier. Ah, vraiment. Ebengana soki tozali na Afrique ebengana bangungi. Ya solo. Oye boyo oyebi te pembe ya option. Oui, mais moto moko bayebasa mpe balingaka mwinda te. Balingaka mwinda te parce que bango moko baéclairaka te. Eboyoka Junior, si je t'ai appelé pour savoir en réalité comment est-ce que l'activité est Kenya. Parce que moi, je n'aime pas l'échec. Ce qui est échec pour Nanga et raté, ça n'existe même pas. Vous savez, moi j'ai construit partout. Natonga na Lemba, Natonga na Matete, Njili, partout j'ai construit bandako ya minene et puis ya malonga. Ozomona. Donc, cette fois-ci napesi yo confiance. Natie oyo ozala lokola chef ya chantier ya ndako oyo natonga sikoyo na nini na, na Ngalema. Na Ngalema. Donc, yo oza, oza chef kuna. Donc nalingi tour oyo parce que batungisanga mingi na poto. Ozwi papa Kadhafi, papa Jeff Mogoto na Bruxelles. Ozwi Kadhafi Mawete na Londres, puis petit ya Simon Ekeli. Ozwi Aimé Katuna kuna na Londres na Jive Makungu. À tout moment Montana, cette fois-ci, si tu es vacances, faut tolela na ndako otonga wana. Et ça me fait du bien. Boss, mpona palais oyo ya Ngalema wana eza lisusu na problème te. Elo etikali kaka fo tosomba ba vitre na nasala commande fo eya mwa ba carreau fo yo oluka opesa biso ke tosomba ba carreau. Attention, attention, pas de n'importe quel carreau. Carreau oyo ezali coloré na couleur oyo ya kitoko na mosika eza kopesa na mosika. Kasi yango moi yango na epa na opo biso marque ya carreau tokosomba ndenge yo olinga palais. Voilà. Omoni ndako oyo masende etongama. Kaka ndenge wana. Idem. Bon. Eh, eza kaka ndenge wana. Yango moni nga pe nazali na raison. Po nde toza ndako me basi batie mastic. Baye batia couleur nga abi te botia na te toka ida boss ndenge na bapesa ndako ezala abona sima totie couleur. Yango na ngai yo mosa choix ya eloko oyo. Choix na ngai eza kaka ressemblance ya ndako oyo ya masina na lobi wana. Donc ndenge kaka ezali. Omemi bapeintre ko batali ndenge ezali, banani bavitrier ndenge eza kuna. Ngai namoni kutu oyo basali basali bongo sala kaka kuna. Sala bongo. Benga kaka bongo sala kaka kuna. Puisque bato mingi ba féliciter ngai. Ozwi Nana Takaza plus que mes parents. Mutana en tout cas abaki ba fleurs. Donc en tout cas courage à tout moment s'il y a un manquement. On a un téléphone, ah boss, il nous faut ceci, cela. Moi je vais réagir vite. Donc et puis surveillance makasi. Ou ba ça mais ça kuna il faut surveiller vraiment très bien. Parfois baza na bele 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 bele. À travers you soki marché mosusu. Ah bon? Pama asala ngai cappuccino mwana yasa. Cappuccino mwana yasa na kati ya balingi. Apesi nga comme motema Charlie Tshibala. Bonjour. Toi c'est qui? C'est Henriette, papa. Oui, pas nani parce que ici la personne hein, moto aza te kaka nga aza awa nga moko. Mama aza te, Ange pa aza te. Non, papa, nayeki nde bango ka epa na yo. Epa na ngai. Bon, moi je pense que tout est dit. Tout est fait. Je pense que dès que l'urgence s'impose, tu me fais signe. Ok? Ça va, boss. Ok, ça va. Ça va. Toi. Je t'écoute. Bon, papa, nayaki nasolola na yo à propos ya makambo ya Ange ndenge Boza na ye na université kuna ensemble? Te papa, université. Non, mpo ngai namona yo te, nayebaka mwa mingi ya Ange bayaka awa wa papa je Ange basola na Ange mais yo nde namona yo te. Oui papa, makambo nayeli vraiment yango wana. Ange aza na université te. Ange tovandaka na ye na flat moko boye kuna. Flat ya nani? Non papa, ayebisa yo te. Ah, papa kokamwa te eza donc nde nayeli awa eza mambo ya mbongo likelema papa. Ange nde aza na biso nde toza boye tano banzoto papa so na kotala mpaso nga namonaka papa. Ela, ela. Nga alala te papa. Comment? Nalala te Parle papa. avec qui? Papa, j'ai pas besoin de parler avec toi en français papa. Hein, j'habite pas ce quartier quoi. Et je connais pas l'endroit. Olobela ba français papa na na posa ya mbongo likelemba. Mbongo likelemba biso totaka so wuti obimi na mobali, mobali talaka nde ezalaka. Ne va pas jusque là. Papa, tika mambolo bana. Ekomi biso nyonso Azali instruite akenda na université. Nde akosaki yo papa. Papa tano banzoto papa. Ngai mutu neti nga Henriette Mbokolo. Naoki kosala kindumba. Naoki kosala kindumba papa Na na Ange tieli ensemble. kelemba. Oui papa, na tieli kelemba. Ndoto na ngai emoni pasi parce combien de personnes oyo bamati na ndoto papa. Nakoki ko accepter yango te. Bimisa mwana na yo. Mais tu exagères. Non papa. Tu exagères. Nazo exagérer te na oyebisa mamba solo. Bimisa mwana na yo apesa mbongo alikelemba. Esiso bimisi ye. Na obima na ngai na pete. Omona nzoto ya pembe oyo. Omona batayi oyo lisu awa. Ye biso to biso tosalaka kindumba mpona yebisa yo soki oyebaka te ke Ange akendaka klasi. A klasi ya mfwati. Tala papa, nakokamwa neti Ange nde aza wana, biso osali kindumba butu butu, totie bambongo na biso ya lie. Ekoma na tour na ye ya kima. Parce que parce que papa, ye alalaka awa na butu. Akenda kosala kindumba na ye moi moi. Biso butu butu tozolala te bano balonga butu lokola mwinda ntongo. Papa, na ye nde na kozwa mbongo na ngai likemba kindumba ya mwana Ange. Ça va, dégage. Dégage. C'est comme ça avec Ange. Avec Flore, c'était pareil. Ange aussi m'amène dans ce tunnel obscur. Papa nga nake na ngai, nake na ngai ba François nake. Eh, nde nini yango? Ton de Dieu, ton de Dieu, ton de Ya nayebisa yo petite mpe nakufi nayebisa yo amour à la folie. Aomisala basekret mosusu no sheri nasalaka mbongo nanga boye na compte boye na banke nasalaka boye nazosaka boye ngai na foto bala wana aoloba siko aoloba ya trop mais siko aoloba sikoyo na selembau ya masosolisi donc yasine apesi bango corps asina serum ngai na foto osala communauté de bien donc ça veut dire oyo ya ye ekomi yanga mais eza yanga oyo yanga mpe douter quand je te parlais tu doutais tu vois maintenant oyebi baaventure basa poto toyokango trop tosantango toyokango ma trop na mato ya bato tokita ki tosala mariage ngai na ye civil badocument wana totoyi nango kotoyo mpe tosa déclare nga nabendi nkanda nabandi bacope babulu makambo ebele donc petit mpe nabimisi baidéologie moko boye donc baide moko apesi nga oyo nga moko mpe ezalaki nango mais moko ebika mwa système mwa symbiose banini mwa scantins mais oyebi ke kaluji mon frère nakoki kobosana te na vi nanga ta ndenge mpona eloko oyo osali franchement donc naa na esengo moko nayebisa yo malgré nazwi naso nazwi bablame moko avi nanga tokitanto ya paris nazwi bablame mpe avi nanga frédéric kabeya na wa suisse nde biso batinga bamolunge moko bavi nanga samba le ale samba bapere nanga satan kisamba alobi fort koma yo kokotika fleur nayesi bango naza na choix te na na choix te donc eza mpe eza te nakolingaka mwasi mpona mawa te nakofandaka na mwasi mpona soni te et puis oza na bénéfice te voilà monde eza monde ya bénéfice quand tu vis avec quelqu'un il faut avoir tu retournes en eza nini na amour il faut avoir des bénéfices dans la vie ngai nasoki yansmini ngai nayebi lelo te faute ya masa na ngai esali ke ya déconne lelo atomba moure et puis sikoyo na part na yo na opermettre te na olinga te yo décevoir ye ah, jamais je comprends jamais azala petrus damsonné damsonné petrus bienvenu je comprends kata na dosolo makambo eza important Allô Oui, bonjour. On cause le meilleur, toi tu causes en Afrique. C'est pitié. Oui, Flore. Oui, Boni, Boni. Ah, mais nalobi, hein, Flore. Si on a Non, mais ozo comprendre ba caractère poto te pourquoi? Toi tu crois que nena na poto ah directement na zumu sala na komo sala na komi na mbongo na zona bengisa mbala moko ya ah wana ba dokita ba 200 000 dollars c'est quoi? Non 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 ozolo ba mabe ozolo ba mabe. Non ntango obengi mutu tuna no mutu santa mutu oza ndenge nini makambo ozoleka kuna nde yo mama obwakisa nga otika nga patipatata c'est quoi ça komi nini hein sikoyo namemi ngambu lokola yo totinda nga na poto namemi ngambu boni ko flore eza nini Hein? Oh, n'importe quoi. babiloko yango il faut deya kose débarrasser nango bien avant parce que koarrive bokomi na afrique ye ayebi place bofandi aye asali merde asali connerie tu vois petite sœur na ye wana nani asirvera bamouvement notro nani mwana bongo wana nani kila belle fololo tu vois belle alongo wana fololo aza na afrique du sud nakomela ngai souvent ye aza cousine aza cousine na bango eh, na bango baza na ba Patrick Bango so ah, nani Flore bango baza na Ange hmm. eh, na Ange Serum Batwa tu es un homme ko rater chance te tu vois biso toya poto po toluka tozwa tosalisa famille tosalisa afrique donc soki okati nzadi na petit carré basupporte bakokita babeto na terrain mon frère tu comprends mwana miso na ye ti lelo ezomona te nasololaki na leki na nga sololi na ye ayokeli nga mawa mwa bato abimisi mbongo kutana nasombi biye mibale ya ngai na flore namema ye na afrique du sud tanke ozwise traitement kuna nakotika mwana kaka boye te vi na ebeba kaka boye te yango nalobaki no il faut nasolola na oza mobali na ngai oza papa na ye il faut oyeba yango donc tovoyage semaine en deux jours donc semaine oyo yo na flore na afrique du sud ntango osombi billet oyo okoyebisa ngai te nakoyebisa yo ndenge nini yo okoma so oyoki likambo ya flo ngali nayebisa yo likambo ya flo ozosilika yango nalobaki no nakosenga lisusu mbongo te nasenga kote ya famille na ngai oh, motana tete motana motana mponi ozosala mama na ngai mponi okoza motema mabe boye motana. Babie boyeki ya papa balela bapesa ya bongo papa. Sikoyo obebisi nzambe na ngai. Motala na bana mobali ya mabe obala ndoki mwana moko ozotika beba boye. Il faut choisir entre libala na yo na ngai na bana na yo. Bodecevoir ngai. Mobali ya ndoki. Bodecevoir ngai Virginie. Mwana Flore atambusi nga mutu atambusi nga mutu titititi soni oyo asali na vie na ngai Flore. Non non non, Flore n'est pas une fille. Aza bombe. Aza bombe. Atika soki asexplose. Tokopesa chasse ya mibale ntango okende liboso. C'est pourquoi je dis que comme elle est bombe, tika soki asexplose na ye, apanzana ne kuna. Ntango souvenir ya suka boye talingamobali mosusu. Deuxièmement. Ate. Ange, atanga wapi? Ange! Viens. Ici. Ici. Dis-moi, Ange, yo otanga wapi? Na vérifier tina université kuna. Nakoti na bureau tout. Nakomi tina paretariat kuna. Koma Ange eza te. Asalaka na ye te. Akoya awa, oh papa, na cette distinction. Oh papa nga ceci cela. Ba syllabus, makambo tout bapesa Ange bambongo. Atangaka te. Nakosi? Ange. Nakosi? C'est vrai. Ya mibale. Et c'est plus grave encore. Ange akoma mwasi ya ndumba na ba hôtel. Pute na ba hôtel. Ah! Nazwi information wana tina source. Nakomi ti kuna mpesa na kindumba nde kuna na vérifier. J'ai pleuré. Mbongo na ngai nabimisi mpo na ye ya chaque jour ba transport, chaque jour ba nini. Napesi mbongo ya alemba mpo na ye ya minerval makambo tu ba service makambo tu napesi ye 5000 dollars. Ange gérer yango mpo na classe na yo. Ya kindumba. Ange, passe ici. Passe ici. Comme ça, tout ce que tu faisais là-bas, comme Kimosa Ndumba. Moi, j'ai fait ça avec toi, ma fille. Et tout de suite là. Commencez déjà à te déshabiller. Viens ici, viens. Viens. Ange, prostituée. Ange. C'est le nom de ma, ma maman s'appelle Ange parce que ma mère était une femme très intelligente. Ma mère savait distinguer ma belle de ma lame. Ma mère avait une intelligence la supérieure. Ange, banda lelo. Ozonga mboka. Ah, maman. Ozozonga mboka pa mama leki kuna mboka kuna. Quel pardon? Comment ça que ndumba? Okoma tienne, okoma mwasi ya ndumba. Maintenant, okende mboka kuna pa mama leki comme ça osaka ba fufu. Bon, lakini awa tu ne fais absolument rien. Je vais étudier, papa. Étudier où? Allez, entasse tes objets. Entasse-moi tes objets, allez. Ozonga village. Vite! Ange. Maman. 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 Azongi ya moko parking village. Azoute. Abunga. Tu joues avec moi. Tu joues avec moi. Non, Daddy. Donc c'est un soni. Finalement, finalement, finalement. Voilà, appelle son kanda. Azokende mboka. Plus ici c'est moi. Comme ça, soki omoni ke oyo mpesa mabe, landa bana yo, tika nga mo awawa. Nabi, kangisa biloko ozonga mboka, okende mboka. Awa su te. Di, awa su te, awa su te. Fatigué fort. Puisque on est beaucoup makasi na masalaki. Sia, yo makambo nyonso. Naloba te. Osala semblant koyebi te. Pardon, tikala pardon. Yo oza soma. Ebonga na oloba yo ndeni. Te pardon. Eh pardon naboyi. Eh likambo nini olingi opanza nga sango. Tiaka kamera. Naloba kaka. Tiaka kamera. Lokutu, lokutu mambo wana eza. Nini wana eza te ntango Non, ça va, ça va. Bebe na okoka te, so na okoka te yo. Nala na salon. Esia na olando na salon. Te yo na okoka te. Nata théâtre na na esepelisa wana. Théâtre, théâtre? Ya DiCaprio. Oh, d'accord. Petit akula tala mokolo na ngai mpe. Sia mwa moke. Amokolo atala 15 ans. Ah non, ne dis pas ça, aza mwa moke. Mpo na ngai ti. Te, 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 non bébé, koloba bongo te. Ngai nayebi ye très bien, yo wa mokolo na ye, parce que moto apresenta ngai ye eza Eviud Kano, kaka ye moto apresenta ngai DiCaprio. Wana mwa moke abanda nde scène, eh. Noko abongi. Olala na yo, mais oyebi ke makambo naolinga mpenza tokende Au-delà. Au-delà. Au-delà de au-delà. Au-delà, au-delà. Ouais, il faut nabenga. Au-delà au carré. Oui, il faut nabenga bapapa bayeba ke tozokita kini. Oui, bon obengi bango te. Non. Mais fais ça, non? Bien sûr, yango wana ke omoni nga na olinga koperdre te, nalingi te ke nde ezala bamabala mosusu ezala a na poto. Nazwi yo, nasaleli saleli yo, na olinga opesa mokanda te. Exploiter, exploiter. Ah oui, kasi te. Yo Eboyo osala. oyebi te, ebo copine nanga Kesha Mbute abetelanga bamasolo ondima te. Ah oui, allo papa. Oh, eza nde yo, boni? Boza bien? Ozokanga makasi boye. Eh, eh oui, ça y est. Pasanga papa. Allo papa. Papa nasali makambo ebele kaka. Eh, papa. Eh, papa, yo mpe ozwi telefone koloba. En tout cas papa, elo vraiment oyo nabengeli yo, vraiment ngai nazwi ya kini. Ah oui, ya solo, nazwi ya kini, mais eza te ke mpo na lere mosusu nde nayaka mpo na vacance, mais oyo nazwi ya vraiment mpo na libala ya nga na Serum. Ouais, oui papa, nalingi ye mingi, ye mpe ya mobali nanga, vraiment nalingi ye mingi. Eh, nalingi ye vraiment mingi. Oh, c'est vrai, grâce aza wana. D'accord, kasi eh, passe nga Grâce. Allô, ma belle. Ok, zela, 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 zela na opasse na ya na. Allô? Oui, Grâce, boni? Ah, non, leki na ngai, ouais, niki. Boni bapapa kasi na ndako? Ok, donc eh, nazoya kala te na simiki na bino Yasmine, Yasmine Mondele. Eh, tozoya kala te, bomona biso eh, makambo ya bien ezali. Ah, petit na ngai awa mikili oyebi ti, donc na change kaka ndenge olobi wana, na vimbi fort. So omoni ngai yo moko kaka okamwa. Ah, Grâce Samba Mutombo. Eh, c'est bon. Ok. Ah, ah te akotinda. Eh, akotindela wana. Eh, Yasmine. Allô, ma belle. Ah, yo kaka boye, kaka boye. Zala no tranquille, zala à l'aise. Ah. Zala à l'aise, biloko na yo Yannick Landu aotinda. Eh, nga mona okita nango, Yannick Landu aotinda. Nga mona.